Karine Mokonzi, kombo na ye, non? Oui. Oui, aza petite sœur ya fille. Vous comprenez? Petite sœur par rapport aux autres boye. Donc, vieux wana, bon. Alata na désordre. Alata na désordre. Au moins, elamba batiango boye, oyo na se, oyo na ye abeti. Lem sapato alati na motu, omona, wana abeti yango kutu, non? Oyebi te? Nga nayebi te. Oyebi te? Ceinture mingi na libumu boye, lokwa mwasi alongoli zemi sikoyo, azobanga libumu evimba mwa dimi. Omoni, soki mobali akomi na kwiti, alingaka mwasi na mingi, parce que donc simba ata mwasi na lipeka, compréhension moko botolo na biso, oki okomprendre yango te. Onde okwesi basima baseka nsima. Neti sikoyo Ale Gordon akomata na ye, yango wana nazobenga sikoyo Ale Gordon amata. Merci aux fidèles internautes de la 3W Congo Suisse. Merci encore pour votre fidélité. Merci surtout à mon équipe qui est derrière la caméra, juste là. Donc toute l'équipe, je vois là directement celui qu'on appelle Exaucé Mapapa, Gibson Okiala, Plamédic Lola. Et surtout un grand merci à Israël K, surtout à Glady. Donc de tous les temps, on est là. Merci à Fresh, donc une grande équipe. Merci surtout à mon invité, donc Sozi Wazekwa. Donc, n'est pas Wazekwa. Soki azalaka lipasa na ye, soki azalaka nani, on est là avec lui, nous allons essayer de décortiquer, parler un peu na mopepe ezoleka cette fois-ci, donc na kati ya musique congolaise, surtout na balaison di oyo ebimi na Paris, Londres, par-ci par-là. Nayebi ke boza toujours informé, on est là. Aujourd'hui, nous allons essayer de parler toutefois avec celui qu'on appelle Sozi Lipasa ya Wazekwa na kati ya Angola, donc représentant bango mpo ye moko apresenta. Je dirais un grand merci à Justin Kiala. Merci surtout à nos partenaires, donc ceux-là qui nous soutiennent, Mangenza Malili ya Lubangu, donc motema bongo ya Pati Mangenge, Ibrahim Kashita, Sabuta Mfumu, Edith Mfumu, toujours na kati ya Lubangu wana, Trésor Ilunga, motema bongo ya Elodie Baguma. Donc merci surtout à Maleka Kisaku, la reine de l'Italie, et à Mika Kisaku, la reine de l'Italie. En tout cas merci, je dirais un grand merci à Montréal tous les temps. Avant to bande émission na biso, to souffler moke et puis tozonga na plateau toleka. Neti sikoyo Ale Gordon akomata na ye, yango wana nazobenga sikoyo Ale Gordon amata, tomona bakwanza banini banini. Maître Jimmy, Maître Bobi, botika nzela bato bamata. Eric Zinga. Maître Cor 6. Ere yango komata na ye. Ila, ila. Ouais. Chino Mécanico. Ouais. Famille Adado. Il s'appelle Alain Gordon. Ye nde lipasa na ngai awa na mabor. Chico C. Merci Hero. mingi, amemeli nga mpe lindeti, tobetela ye maboko. Ah ouais. Ezali facile te. Nasenga bakamera bazwa nano malamu, tala kaka moto oyo tokokani na ye. Torakaza. Chico Pinda. Indien. Oh. Maître Daïda. Oyebi ke lipasa na ngai ye, tobetela ye maboko, tobetela ye maboko. Oh, champion d'Asie. Arnaud de Mutango. Na ndenge ya mabe te, balobi Wazeko azali leader oyo azalaka na basozi mingi. Ebele. Mais basozi ya aspect. Ah oui, champion d'Asie. Po moto mosusu bokokokana na ye, mais neti kaka mwa bien te. Maître Mabele. Maboko mingi mpo na aleko. Marcia Kikolo. Tora, Tora. Merci, nous revenons sur notre plateau. Et un grand merci à Junior Soyo, Sami Cointro. Merci surtout à Belbiche. Belbiche, na bossé Kadi Kadi Mamote Mananga Mete à Bébé Gift. Tout ça, na yo. Abengo Wazekwa, lipasa tona nyomo pona kombo. Bon, normalement, babengaka ngai Alain Gordon, le grand star. Donc babengaka ngai lisusu Wazekwa. Lelo ya otali vidéo wana e rappelé oni plaisir ni oyoki? Non, sentiment ezalaka toujours ntango okutani na bato na yo. Nayoki elengi trop vraiment, donc nazosentir déjà ke toza déjà kosepela kwa nde biso olobaka. Donc voilà. Lelo, mpo bato bacomprendre yo, ozalaka na Wazekwa, et puis Wazekwa aconfirmaki lipasa na ye, mwa adage moko boye, bato poto bakocomprendre ke yo nde mpena makambo. Ah oui, bato batuna nga mingi bongo, batuna nga même naoleka na nzela: non, Alain Gordon, mais ndeni kokwana na Wazekwa makasi makasi boye? Donc on dirait papa na bino mpe mama na bino moko ayibaka. Donc yango moni ayibaka na famille wana boya bongo. Bon, eza normal, parce que omoni ibu ata botami na mboka bachinois, azalaka misu minene, alanda bachinois te ke non, lokola bachinois baza misu mike. Ngai ibu na bango nazala misu mike, donc ibu ozalaka misu minene. Donc biso toza na identité wana, toza comment dirais-je, toza planète moko, planète moko. Malheureusement eza nango film ya Arnold Schwarzenegger te, moko ayaki koboma, moko ya kobikisa. Ya biso ya bina toyei kaka po tobikisa. Merci, très gentil. Un grand merci à Timothée Phénomène, na Lyon, on a Ratarate, Israël K. Merci mon ami de tous les temps. Donc, Gibson Okiala, Lelo, Tolobela, Batibele, Kokana, le roi de la forêt, Batibele, Kokana, Bin, Adam, Namboka, tout le monde a représenté Bango. Musiquement parlant, pays pour Yembaka. Pourquoi pas, au boulot, ça, moi, nouveau représenté, bon, comme on a un orchestre, à Cataluan. Non, bon, mouvement, bon, mouvement, normalement, ezalaka eloko te, ezalaka leader yo moko. Mouvement eza nango mouvement yali, mais bon, nalingaka vraiment donc na présente yango nano te, parce que na permission wana ezali pas monstre, parce que toza na idée moko efai tosala nde Papa Wemba asalaka, parce que Papa Wemba aya idole na biso. Nde Papa Wemba asalaka, non, viva la musique ya koto oyo, viva koto oyo, viva koto na Lwanda déjà bato bazali. Mais bon, Wazoka aza ne na problème te, asapesani permission, mais etikali kaka biloko ya mike, bafinissage, faut tosangisa bato yango po todémarrer, voilà. Est-ce que capacité oyemba mpe ezali neti baprésident Monianga, bato mbongo bazalaka na mabor awa, bamachuda Mandangi, badouble océan, ebale ya mbongo, Vincent Gomez, motema ya Tina Gomez, la patrona? Non, eza na problème te, ezalaka voir Nzambe moto apesaka biso. Okomeka eloko moko afi bato poto basepela, surtout na capitale Lucia la Lola, na maître John de Switzerland, motema mare Misha Misha. Mpona yo ti nakobima lisika ya sanza, tika nasala boye mpo moto nalingaka linga ngai mpe monamu yo te elemisaki nga lokola i lelo ogumbi nga lokola lettre C, nazali se ya yo moko. Donc veut dire que otemisaki nga lokola lettre I, mais lelo oyo ogumbi nga kaka yo moko lokola lettre C. Donc na bolingo quoi, na bolingo eza bongo. Donc chéri moko nalingaki mingi lokola bakolete mbangi, ozo comprendre. Donc ye moko atelemisi yo lokola I, mais entre temps ye moko agumbi yo lisusu lokola lettre C. Donc ogumba mpena bien, donc bien oyo wapi. Donc kogumba mwana eza lokola basali yo su mabe. Wana bwali chéri? Bon, nabokeli kaka chéri te, mais nabokeli bato nyonso oyo bazalaka na bachéri na bango, oyo bazwa badéception quoi, parce que déception ezalaka bien, nalingaka yango mingi. Parlons de la musique congolaise. Oza artiste mpe olola ose Angola. Lelo na image ya ndule par rapport ya ndule ezalaka jadis na lelo, ndule ezokita te, ezomata? Bon, omoni, eza na bastyle moko boye, ndule lelo ezokende, ndule eza nango bien, mais babétise nde motu esala lokola neti ebebisa ndule. Mais ndule eza nango bien, parce que so ozwi bandule oyo ya kala, lokola bavie na biso ya kala babeta bandule, ezalaka baincomplet, ozo comprendre. Mais lelo so otali bamusicien lelo bazokokisa mpena mayele, bakomoleka na note na mayele, ozo comprendre. Donc faut kondima. So mayele wana ebebisi musique te, ebongisi musique? Non, ebebisi nango musique te. Problème nde sikoyo eza wana nde baconflit nde moto ebebisa musique, baproblème te ebebisa musique. Yala kwa yo eza donc neti ngai nayebi ke neti yo olingaka musique wana, olingaka wana te, olingaka wana te, yango ebebisa musique. Mais normalement musique ye moko aza na basignification nango, ozo comprendre. Ta babi l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille, donc c'est à dire que ekozala na séparation te, nati ozo comprendre nga bien. So séparation wana, cause nango, fruit nango ezalaka nini? Donc bocréa yango ndenge nini? Bon, cause wana, cause ya séparation ya ndule ezoya mingi na babétise, ozo comprendre. Omona artiste moko alingaka mingi badanseuse, so obe alingaka mingi badanseuse, badanseuse akomisa bango basi na ye. So ota badanseuse oyo bakolongwa, bake oluka mosala place mosusu. Ezala na mission moko akomisa badanseuse basi na ye. Olinga ntango komona ye? Yo moto ozo informe nga, nayebi te aza. Mais na bien, mais oyebi ke type moko boye autaka, type moko akufa lamuka, alobi eloko moko boye, type yango, bon, naboyi nango oloba mambo abakaka keno bakosela Papa Mundabi makambo mpo ya kutana na Papa Mundabi kuna, ke ye Papa Mundabi alobi ke artiste moko ya Congo aza balobaki ndeni aza soki président, oui, aza président ya bamusicien nyonso ya Congo, soit disant baorchestre nyonso. Mais ngai nayebi ke orchestre ezalaka ya mutu, ya mutu na mutu aza na orchestre na ye. Mais yo komo kozala président baorchestre wana nyonso ya Congo, ozomona te ke bakosela Papa Mundabi makambo? Papa Mundabi bato innocent wapi? Ozomprendre ke non, baorchestre nyonso ya Congo ye aza patron nango. Mais yo futaka na neti na Wenge, yo opesaka bato ya Wenge mbongo te, salaire wana ya Wenge yo opesaka bango te. Mais ndeni yo ozala patron ya baorchestre wana? Patron orchestre eza moto ayaka afutaka bato ya orchestre. Oyebi ke tuna bafrère na mosusu, bayebisa yo. Na poto mundele so obengi ye patron, oyebi ke akokanisa yo. Akokangisa yo, pourquoi akokangisa yo? Parce que azotala na makambo na ye, yo ozalaka te, oza même pas travailleur na ye. Ntango obengi patron, ezobangisa ye mbala moko. Azo oh, edo tipo oseka yiba yango be nafutaka ye sana yeba. Na ye ozo comprendre. Nafutaka tipo osana yeba. Mais yo ozobenga moto patron afutaka yo te. Merci par là. Voilà. Tolobela livre, est-ce que ozwi ntango ntanga yango obénéficie mpe nango eza tokosenga yango ekoya? Oui, nayi na balivre mpo balivre nasombi yango kuna epa na Alex Fumuts. Oui, nga moko nasala ino exemple, nasombi yango mpona kopesa bato epa Alex Fumuts na nini na ye, nasombaki di revue, napesi bango, donc misusu fo ya bazwa eza wana bapesa biso revue peut-être. Eza wana peut-être ça ne dérange pas. Na kati wana bénéficie na nini eloko nini omoni mpena intéressé moi leçon to histoire moko boye clé oyo train na kati wana? Bon, omoni Félix Wazekwa, faut tosolaka bien parce que omoni lelo oyo baignorant ba trop vérité, bamobomba yango trop. Ozomona, bon, lokwaka babomba makambo ya Yezu, babimisa vérité te, donc makambo mpe baya nanso na camp oyo. Na kani? Camp na biso ya kitira pays vite, mais on dirait bakokoka pe te. Mais oui, on dirait bakokoka te parce que vérité eza nde mingi koto oyo biso tozalaka mingi na vérité. So olingi bazwa mabe na mokili, elobaka vérité. So ozoloba vérité bongo na biso, otali na kati ya Bible, okolanda lisolo ya Jean Baptiste. Vérité ni wazi bayi nango bato balingi. Non, nazoyebi biso nanu Jean Baptiste, bakata ye motu mpona vérité. Alobaka nebe bien, mais bakata ye motu. Ozo comprendre? So olingi na monde ozwa problème, lobaka noko ya vérité. Alors omoni neti na livre toza artiste, ntango ozomona artiste le roi Félix Wazekwa, lipasa na ngai mpo abengaka bongo lipasa na ye, basuzi baa na bango oyo bomona wana baa basuzi misuku bakimanga na babalabala na reretaka mabe. Omona bina zoya boye, bayebisi ke oh, lipasa Wazekwa aza wana, omona abani mbango, mais yaka tokutana. Wazekwa abisanga nalingaka bango mingi, nalingaka bango mingi, mais baokimanga sikoyo na osani ngai mpona nakoma kobwaka bango. Donc c'est à dire que na revue na livre wana omoni wana eza livre moko boye, faut koféliciter mingi artiste asali eloko moko ya danger. Eza eloko moko na si so totali na histoire ya Congo, je crois que bon, mpo na ngai nayebi te baza mpenza te bato basala balivre. Artiste musicien asali livre ebimi, bato baotanga na poto, ezotekama danger, na Afrique ezotekama danger. Talaka epa Alex Musa nde baowela yango, ozomona bamisusu bakomokanisa yango eza makayabu. Oh, mais oui, bakokanisa yango makayabu, la mosusu basombela yango kwanga mpo balia, mpo bazowela yango trop. Alors artiste abimisi idée nyonso, donc mayele oyo Nzambe apesa ye, atiango na livre, bato batanga. Ozomona, donc eza mingi te, eza baartiste oyo na lelo na Congo faut kopuye. Ozomona, donc faut kopuye mingi S grave na initiative wana. Na eloko asali wana, eza eloko oyo ekotangama basiècle na basiècle, bato bakolanda yango. Tu Merci, oh, très gentil. Wazi baza na studio, aosala disque, est-ce que Bwa mabe. Bwa mabe. Pourquoi titre wana? Oyebi ke bwa mabe, bwa mabe eza eloko moko boye yango tobanda koloba. En tout cas yo osala eloko moko boye esepesi nga na bika. En tout cas yo moto auti oyiba obimomika, en tout cas yo momonaki ete mo te bo yango oyo akwesi yango. Oh, mais namonaki yango te, o te ndenge obi. En tout cas yo ebangisi nga mwa trop, nakasi okomonaki. Ozo comprendre? Donc to babi bwa mabe, moto mosusu omona mpenza ke bon, abengisi nga na palais. Non, Alain Dordan, yaka nano na ndako na obengisa nga na obanga. Abengisi nga nini? Akesambisa nga te, naoya na palais boye o jour anniversaire na yo, yango yo ozwa na oyeba no te. Tala 1000 $ yango. Ah, oyike bwa mabe. Ah, komo kopesa nga baémotion boye? Ozo comprendre? Ah, baémotion mo boye, nazwi émotion, namoni yo mabe. Donc mabe wana eza na sens te ke ah, moto wana bomeli yo motu te. Bwa mabe parce que osali nga surprise mo boye, okana ye nga na bolamu. Ozomona façon de parler ya titre wana, yango wana. Merci, très gentil. Synonyme aka ezalaka nini nde otyaka boye? Eza koluka pembe to ndenge? Non, bato mingi babangaka mingi, bamosusu oyo osika na maboko oyo ezalaka bongo te. Mo choko se mo ndenge? Te, non, maboko kutu. Quand même oza pas informé, hein? Mais toyokaka makambo yango te. Oleka boye, bayebi soki na longola no bagan tota, soki le mosusu manzaka no nyonso ezalaka nango te, le mosusu manzaka no eza ya kopala. Obi? Bato loka bakapita lusiala na basalon Florida, siko comprendre ke bango ezalaka nango bongo. Mais mondele, oyebi ke soki na bamaison etekaka forme ya danger, okuta bagan. Bagan eza esprit. So omona monstre abeta yango, Alain Dordan mpe abetaka babagan boye. Eza te peut-être na bato mosusu apesa mbote boye na gan, mona olongo wana, bagan wana ye bulu na ye na moto danger, donc na ye na domine ye. Non, eza bongo te, eza kaka style. Ozo comprendre? Eyaka style. So ozwi style yango, ezaka ebandika epa Wazekwa te. Ozomona? Donc soki otali Michael Jackson wana olata bagant, soki otali bagrand star baza système bagant, eza aspect po omoni abeti banoir ti omoni nabeti kaka ba Givenchy boye, ozo comprendre, mais ezo concorde na bagant Versace, ozomona, mais malgré baa maison morte, eza bongo. Bon, merci. Tolobela l'actualité lelo. Nayebi koza informé compte tenu ya balaison ya baaudio oyo epanzani par-ci par-là na Chine. Nayebi ke bajunior Nseyo, bapichukala Mocassin représentant, donc bamadova le coach, bamangenza Malila Lubango otala biso, baphilippe Sunda Bravo, bayokaka ngo par-ci par-là na Paris surtout. Bapele elekaki mwa trop, mwa dérangement elekaki mwa trop. Yo, par rapport ya yo ere oyoka message wana, message nini oko éclaircir bato baotala biso? Mpona likambo ya Karine Mokonzi. Bon, omoni lelo oyo fo nayebi te, na musique congolais lelo, congolaise disons, kofinga ekota mwa trop, bato bakoma na bakoma kobimisa makambo na bango ya ebele, ozo comprendre. Mais Karine Mokonzi, nkombo na ye, non? Oui. Oui, aza petite sœur ya fille, ozo comprendre, petite sœur par rapport eleki na ye, vi alingaka mpe mingi. Eza vrai ou faux? Eza Non, akoki koloba mabe, non, problème yani akoloba mabe, akochange mosi na eloko neti nini vraiment. Akoloba mabe peut-être mpo azwa bavi na ye, ozo comprendre, bavi na ye na bayoutube banini, mais moso babiloko ya biloko mwa mike, ozo comprendre. Moso akobundanaka ye Mokonzi mpenza ata moko neti makambo wana basanité wana, nayebi te mpenza na koloba ngo mpe basanité. Nga nayokaki wana bazoloba soki monstre ke akokaka te na mbetu, il paraît monstre. Yo koloba ngo nde bien, nayebi koyokaki, oza informé. Mais nakozala informé, mais yo explique nga bien, parce que peut-être bino yokela ndenge mosusu, yo yokela ndenge. Nasenga telefone, totya audio. Ne promete. Pesa telefone, pesa telefone. Mon papouche Wazeko, alimbisanga mpenza, eyanga peti na yo na baaudio wana ozoyoka, ezanga te, bakoselinga makambo. Tozongi na audio, réaction par rapport à nyonso wana. Bon, nga mpo na ngai na makambo wana tu wana, eza omoni eza kaka ke kofinga moto osala asala kombo, peut-être bamisusu bamona yango babénéfice, mais eza nango kaka yo moko ozomikitisa, parce que neti so tozwi bamakambo neti oyo bazoloba ke ya sexe na mwasi boye na boye, faut tozala clair. Omoni lelo oyo nga na solo nga namona motu moko azobisa masta na ye, azoloba na masta neke obi nga so nazwi mwasi na yo, so nazwi mwasi na yo, makambo na osala yo, akokima yo. Ye sele oyo azomona oyo ye akosala aza capable, mais oyo osalaka ye amona yango, ozomona. Donc veut dire que lenso oyo osalaka na ye eleki nango, mais ye olobaka bongo, ozo comprendre. Donc azobangisa kaka ye, azomona ye nde so azwi mwasi na kosala mambo ya danger. Mais entre temps sikoyo yo ntango ozalaka na mwasi na yo, le mosu osalaka eleki, est ce que ye amona yango? Ozo comprendre, ye amona yango, amona yango te. Merci bien, dis-moi, bon, voilà. Bon artiste en tout cas, très gentil. Un grand merci à mon ami de tout l'état, Fabrice Boka, je reste Maïka, Cédric Teka, Ikotela, Cédric Teka, bon séjour na Nenga Maï, on a technicien na biso, on va la fierté à Mboka, donc Fabrice Ikotela, merci à Fabrice Teka, Gelor Mandana Full Boss, Gelor Mandana Full Boss ya Normandie. La vérité, yango, merci à Yannick Mavungu, derrière la banque BVA, référence eza wana d'artiste et tout, tozalaka wana, Timothée Phénomène, merci à Bibiche Ilunga, Chombo na Chombo, Trésor Ilunga nde makambo. Merci bien dit na sepeli. Réaction non, par rapport à bato nde balonga ba intoxiqué monstre, monstre non, kende kangisa kingani, kende Paris, funda na droit, mais on a procédure judiciaire banini par rapport ya yo conseiller no kopesa lipasa na. Bon, normalement eloko moko nakoyebisa bino, peut-être bato misusu bayebi monstre vraiment te, bayebi monstre te, parce que avie moko bien, abetaka bien, asolaka bien, mais alingaka vraiment moto asalire ye te. Eloko wana meme nga kutu, donc nayebi te so na kokalme ye, parce que omoni monstre alingaka buzoba te, aza mwana aza bagenre, meme nga mpe nalingaka buzoba te, toamo bagenre wana, ozo comprendre, bagenre ya biloko ya banke wana, peut-être akoréagir na volonté na ye wana, kotinda ye te, ozo comprendre. Mais ntango yo déjà olingo personnalité, donc personnalité ya motu basimba yango te, ya lokwa nzete loko okomi koko, fo simba yango te, personnalité eza bongo te, ozomona. Omoni, nakoki biso eloko moko nzoko na verbe quoi, po biso olingami verbe, peut-être edérange bato mosusu. Nzoko akomisa zolo na ye, nzoko akomisa zolo na ye loboko mpona kozoba ya kopesa mbanda mbote, ozo comprendre. Amoni ke trop c'est trop, to bazwaka taka zolo, parce que liboko na ngai ezalaka esalaka mosala mosusu. Oh. Mais oui, ozo comprendre, donc bazwaka zolo, donc zolo quoi, donc même damas azoliaka na zolo, maboko na esala mosala mosusu, po ayebi yo ta yo opesa mbote boye na liboko oyo kozali mbanda, ozo comprendre. Donc mabe nango yango wana. Merci ya mbuta mbweni bakoko ya luna nzambe ya petrole mbuta mbweni bakoko ya luna nzambe ya petrole. Guy Makutu faut boka pe Guy Makutu Guy Makutu donc azala na mboka nini? Aza na France. Aza na France. Guy Makutu merci à toi donc mon vieux de tous les temps Guy Makutu. Danger. Ah, Guy Makutu donc Soleil Makutu Jenny Makutu. Surtout Gelor Mandana full boss ya Normandie na moni bongo Mika Kisako Mika Kisako donc Maleka Kisako na ndenge ya Italia. Tozombo eloko mwa chante esala biso bien baplaisir batele internet bakotala biso bacomprendre mpe ke toza na ozoyemba ozoloba okende mpe akenda. Ah, yo olingaka mingi babiloko avie kaka na notisi ya motema na ngai namoni verbe eza pete na fueti na bakwe ya motema bolingo na yo kaka basikati yokai Aimé Tumba, Aimé Shabasha, Alain Gordin, Nese Makedu Diatabaou, Titi Ilunga. Motema na nga na some ya bolingo, motema na nga na some ya l'amour, jimel na miso nakangi makasi na laswa ye, weti mon âge, réponse kaka baeko ya mongongo na nga. Merci, voilà. Très gentil, donc, très gentil. Merci à l'artiste en tout cas. Nous chutons déjà. Et là, non, c'est pas et pas Yawazeko. Bon, on y c'est là parce que viens là, on a une vérité. Et puis, et là, on a c'est là, on a plein, on a besoin de ça, que bozala amène la vérité. Vous comprenez? Autant pour la vérité, puis aux logique. Logique, ils arrêtent, parce que ça, au moins, oh non, mutu moko boye. Obike, eloko na kamwa yango fort. Na kamwa yango fort, omonake non, bazobisa yo ke yo ya mobulu, oh, mais comment oyebisa moto olemsi moto wana, omoni ye na chéri moko boye, omoni ye su na chéri moko obenge yo ya mobulu. Mais ce que bongo bano basaka na babebisaka basani, bakweyisa yango, bapanza basani, tobenga yango banani? Ozo comprendre? Donc c'est-à-dire que bwa mobulu te, motu oyo apesi bolingo aza mobulu te, aza na amoureux. Ozo comprendre? Donc mobulu ezali mpona bato oyo bapanza basani. Ozo comprendre? Bato oyo neti motu na biso oyo alobaka ke mama bimaka suka, hein? Donc, ozo comprendre? Comment le mot tanga ezali? Bon, comment na ye ba lettre na, hein, ba nini tozoki mama moke? Viens pekisa. Non, viens pekisa na ye te. Eh, Nga mpe nabosana te. Nakobosana koma motu te. Mais naza mpe na droit, nakobosana. Veut dire que, Donc, kobosana ezalaka mpe droit. Mais kobosana eza bien te. Oyeba ata kobosana bien. Lem mosusu olingi osala motu moko mabe obosani na yo. Moi te motu wana abiki. Eza mpe bien te. Yango te. Kobosana, Nzambe moto asalaki kobosana. Merci pour la histoire Voilà. s'il vous plaît. Nayebi ke yaka na Angola, obengisaka ye na boule nini ya production, olongole move, et puis comment jusque là, Non. et parcours na ye, Non, et puis non, non, non. azongi lisusu transfert. Non, bato ba interpréter yango mabe. Nga nabengisa Ceden Play te. Ceden Play azali masala nga banda bakini. Ozo comprendre? Banda Masina. Banda kina, kini, donc obika maman ezalaka Masina, aye koto oyo aza na zone ya Kinshasa. Donc, ami personnel. Ozo comprendre? Ezalaki ke abengi nga na phone ke non masa nde eza boye nazo ya Angola. Nazo ya Angola boye na bonga bino masa ndenge oza boye donc maboko kutu donc polele kutu ekosa. Maboko eza kofungwama danger yaka mwana ma ayaki mais ayaki na projet ayaki nango ezalaki fallait akeba nord azalaki na ba compte moko boye makambo ya ye na poto. Ozo comprendre? Est-ce que solo na leader na V? Tako osele na yaki. Solo na Wazeko. Te wana après ti. Wazeko alongwa déjà nani comment dirais-je? Sade na alongwaki déjà mouvement. Alongwa mouvement après abengi ngai azoya Luanda. Ozo comprendre ngai bino yaka Luanda, aye Luanda na yambi ye, avanda chez ngai tobetane ba une année quelque boye na palais moko. Tovandaka na ye donc ngai na yambaka Seden. To vivre donc très bien, tozalaki na bien. Après Seden ndenge esengaki via ye azonga na mouvement parce que yango wana esalama bongo azonga na mouvement parce que Seden azalaki nini na ba printe ya mabe te. Vie batali ba printe na ye amoni ke non ye mpe nani oyoka lisolo ya Moïse. Ozo comprendre? Oyebi masolo ebele ya Bible. Donc kolo bena ndenge azalaka kolo atali bena bino moto oyo azali na ba mabe na ye mais natano malamu na mabe soki ekopese ndenge nini. Kolo ameki yango atali bena ye non on dirait malamu. Malamu eza mwana ba pourcentage moko malgré eza ya moke mais bon azali kaka part na biso. C'est ça. Lelo, la musique congolaise oyo baze bazalaki te l'artiste ni bangai bazala osepela na art na bango basalaka lelo na RDC neti nani? Soki nani azalaki te. Baze bazalaki. Mais aza déjà te, aza soutenu. Mais est-ce que batelo? Admettons qu'azalaki te. Soki azalaki te. Soki ayaki te. Soki musicien nini oyo? Yango azali mpasi wana na Congo. Ah! Mais nga mpo ozali mpasi na foyeba pe forme. Moi, so poma ngwana. Eza mais oui. Na ba musicien congolais oyo bayebi forme bazalaka mpe ebele. Bon, neti vie na biso mo alata na désordre boye, donc vie wana bon. Alata na désordre. Alata na désordre boye. Au moins elamba batyango boye oyo na se oyo ye abeti lem sapato alati yango na motu, omona wana abeti yango kutu non oyebi te. Nga nayebi te. Oyebi te. Eza na musicien na Congo, na musicien congolais alataka désordre azali. Oh, aza. Nga nayebi te aza komo ye. Komo na ye nani zela. Alataka nani? Komo ezobunga zela nani. Mais nakoloba wana émission ezoya ti po kombo ezobunga mwa dimo. Akanga ceinture mingi na libumu boye lokola mwasi alongoli zemi sikoyo azobanga libumu evima mwa dimi, donc azosala lokola eza kitsa moto nani zela. Bon, oyebi ke na album oyo kaka album oyo ezobima oyo bwa mabe oyoka eza na titre mo eza wana bomba mwasi na yo, bomba mwasi na yo. Donc mère, bomba mère. Elobeli. Oyebi histoire moko kala na Kinto bana olanda yango na ba BD. Ba série ba fumu wetu, ba série ba artiste lokola banani ba oncle de passe. On osala na basango, tanto tanga ba Samazulu, ba série wana kala. Ya na histoire moko boye, bato bayokani, kende eza boye, donc biso nyoto boma mama na biso. Non, to boma basi na biso. Sikoyo le yaya wana aza mwasi na ye kobomela sanza. Ozoyeba lisusu. Abomela na sanza. Sikoyo bango to babomi bomi basi na bango, ye sikoyo mwasi azali na sanza. Ozo comprendre? Donc yango moni ntango balobi ke bomba mwasi na yo, eza ke omoni so oyebi ke baninga na yo baza ba amoureux trop. Mpo nini oyaka yaka na mwasi na yo pembeni na bango? Ozomona te moko aza mbeba sikoyo, mère akende kote kuna, okomobenga mère ndumba. Yo moko Merci. obomba ye. Par là, et ti nga na poser question moko. Jusqu'à présent, bato ya internet nayebi ke ba contredire nga te. Président Ngotanga, Félix Wazekwa, c'est comme si babi bana bayebanaka te, bakombo, momi mpo ndere moko koso nayebi te, vrai ou faux? Nous tomonaka ba artiste souvent batangaka, tangaka, tomona yango. Nani oyoka bwaka te Miradi? Ah, Nani oyoka te? Nayebi azalaka na deux bana liboso na ye. Miradi natangeli yo na kombo Mibale. wana. Natanga so mosusu. Eh? Mais naosabilisa bana mabe ti, faut bakitela bana. Donc azalaka na bana. Ana bana. Par là yango moni atie titre ya nzembo wana boma mwasi na ye. Mais Wana banda kobomba ye, ata mise mwa boka. Mais même nga kala na banda oyeba eloko wana te. Na banda okaza lokola soki mwasi no olakisi na bato lem so ya bénéfice. Mais or nde ntango olakisa mwasi no na basi, oyebi eza na ba artiste mpe ebele bazwi baku wana mpona makambo ozolakisa mwasi no trop. Ozobwaka ye mpe trop. Oui, ozobwaka ye mpe trop. Ntango ozobwaka mwasi no mingi, eza na moto mosusu aka na besoin kaka akitisa yo kaka. Bazalaka mpe na musique congolaise, bazali? Oyebi bango te? Ntenga nayebi bango te. Ah. Oyebi bango te? Eza na mission moko babotoli ye mwasi na Congo azalaka. Bon, nakoloba te babotoli ye mwasi parce que soki ozwi deya mwasi ya moto, ya moto azalaka prêtre. Ozo comprendre? Ezalaka Moto aza na prêtre. Neti nga boye nalingaka nanga te natambola na mwasi ya moto oyo si bazwa. Oyo moto moko aza na titre. Soki moto wana abimi wana kasi oyebi ke atobeti boye, neti nabeti ba bunker boye. Okosila valeur. Omona benge non, oh, tiko batama na wese, po moto wana sikoyo oyo bena kolo mwasi wana sikoyo aye wana fani ne maolo bane eloko te. Mais présence no epa na yo ekomi lokola neti donc ekake mongo. Donc zwaka ne mwasi na yo moko boye, ozwi dans les néants, yo moko bongisi ye. Wana valeur ya mobali. Yo ozwa mwasi oyo ya moto moko boye oyo bena donc moto alekaka pe awa, yo ozwi mwasi na ye. Est-ce que aloba malamu na yo? Nayebi te. Oh, moto wana aloba malamu na yo? Jamais. Kuta bana beta masolo mwa bi, ah, obiki pe to, mwa le, kolela na ye, obiki alelaka boye. Soki yo boyoki ba alobela mwasi na yo, ok. Ah, obi ndenge azaka kutu. D'ailleurs, kwa ye mtana deuxième fungola na ye ti. Osali magasin mwa boliti, mais yo kolo fungola, mais moto mosusu ana fungola mo. Obiki sécurité eza te. Merci, très gentil. Voilà. Donc, le bon Dieu ne dure pas. Merci Mangenza Madila Obango, Motema ya Pati Mangenge. Merci surtout à Ibrahim Kashita ya Mifi Kembi. Un grand merci à Sabou Tanfumu, Edith Tanfumu. Donc, merci à Trésor Ilonga de tous les temps, Motema ya Elodie Baguma. Merci à Kevin Miradi, surtout à Belbiche Ilunga. Donc, Sami Quintro, Francisco Mobilanjila, donc papa français. Un grand merci à Kadi Kadima, Nana Meta, Bébé Gift, Pichuka la Mocassin, Motema ya Claudia Longo, Erickson Nabosanete, Manuel Zanot, Coco Chanel. Merci à WCA, FMI, Vincent Gomez, Balea Mbongo, Motema ya Tina Gomez. Merci à Fabrice Boka, Jires Maïza, Cédric Teka, Fabrice Kotela, Bégénère Maï. Merci Nabine en tout cas. Un grand merci à mon boss, Gelor Mandana, na Normandie, wana, donc full boss. Papa na Nina, Timothée Phénomène Babi na Lyon, coup d'œil erataka te. Merci à Percy Mwana Pem. Abosani te Bibis Ilunga. En tout cas, yo. Bibis Ilunga Chombo na Chombo. Nga merci euh, Kapita Lucia la Lola na Lola. Oyebi ke neti Papi Mayeto na Bela, Papi Mayeto na Emma Menga, ba master na nga mpenza ya kosakana ti. Olivier Bikindu, ozo comprendre? Olivier Bikindu vrai Joe na kati kaka ya Bela parce que bana Bela balelanga fort. Balelanga fort. Ozwi Blaise Mokoko Koko Liondo. Blaise Koko Liondo ozwi lipasa ba mbongo oyo ya Luanda. Ozo comprendre? Donc euh, Guy Makutu kala mingi te pe pe donc il paraît akoma mokonzi bon. Wana eza mwa secret quoi. Sandra Bolingo, Sandra Makutu, Jenny Makutu, Huguette Makutu. Yango te? Hein? Olobaki bongo te? Ouais. Die Mombile na Lyon. Lumière à Lyon, Die Mombile. Na Lyon wana tika ba vie na baza. Pe ba vie no baza wana. Ba Timothée Phénomène ba Mika Kisaku baza wana Lyon. Ouais, Die Mombile na Lyon wana. Ozwi Kiala Nzinga Phénomène, Richard Makaya na Kasenda, donc musika te na Luanda na Kasenda. Eddy Makelele, mon vieux, nalela yo fort. Fada Nsisi, Fada Nsisi, mama na chérie ya kosakana te. Donc, po mabanga na ngai ya, ozoyeba, po bwaka bato esalaka. Président d'homme na Lille, président d'homme na Lille, salaka bango kaka ndenge osalaka. Donc euh, baza mo ebele bato na ngai mais bokaka na nko ezala te na kati plateau. Ah voilà. Ngoi mo opesi ngai esala mwa bien. Eh, tozwi awa ya, ya lubungu tozwi Ibrahim Kashita Mangenza Sabuta Mfumu Edita Mfumu na Lubangu bapretre masolo wapi Mbuta Mbwiti toujours na temps Pichu Kiala Pichu Makaya na Autriche danger wapi talaka kikongo wana makasi wana. Merci très gentil, donc on est là, le bon Dieu ne dure pas. Merci à mon équipe qui est derrière la caméra, Exaucé ma papa, merci à Jackson Kiala, euh, Plamedi, euh, Plamedi Kidoda, Plamedi Kidoda, donc merci. Surtout à Israël K, euh, Gladys, mon ami de tout le temps, donc on est là. Nous sommes arrivés presque à la fin de notre émission. Un grand merci à nos partenaires de partout, donc Guelor Mandana Fulo Boss euh, Normandie, na Boss Maison, euh, Maison Maison africaine chez Mando na Orlikon na bosani te donc salon Florine na kati ya Zurich wana euh, mère Micha Micha la patronne merci na yo mama surtout à mon boss maître John de Switzerland trois fois boss merci ndenge ozotia ba plateau ti na Rwanda parce ba Rwandais baza ti na kati ya Est toujours mpona koluka ba information. Un grand merci euh, à celui qu'on appelle de tout le temps Gelor Mandana Kaskito Neto Moto Pamba Patou Kiama lumière ya bana Lemba donc lumière internationale. Un grand merci surtout euh, Yannick Mavungu, mon ami de tous les temps, Yannick Mavungu, Malika Kisaku, Véromé en États-Unis. Donc un grand merci à toi aussi. Donc on a Moni Bongo, Timothée Phénomène, Kati Bongo, euh, et à Lyon, on a donc Percy Moana, Bibiche Ilunga. Si vous avez aimé, c'est grâce à Jason Kiala. Un grand merci à nos partenaires, donc c'est là qui nous soutiennent de partout. Retrouvons-nous prochainement sur la 3W Congo Suisse. Il y a la continuité avec quelle tendance Carlos Cabal. Azangisila.